Tresor Lisungi la mwana ya mama Fura, partout oyo bomesana kolanda ngai na ba filme na ngai ya kitoko oyo nasalelaka bino, oyo nayeli bino filme ya sika, totikala ko decouvrir yango na kati ka nde ezalaka bino moko boyebi. Awa tomoni kaka na kati ya zamba moto azosalaka bakisi na ye, azobuka matiti ka nde boyebi ezalaka. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Napesi bafani na ngai nyonso bambote bisika nyonso balandaka ngai na mokili mobimba, Kinshasa, Brazza, Angola, partout, Europe, Asie, Amerique. Bozwa bambote na bino na ndenge esengeli. Oyo eza Tresor Lisungi la mwana ya mama Fura, oyo bomesana kolanda ye bipai biso. Awa tomonaki kaka na kati ya zamba nde ezalaka. Ah, soki aza nganga, soki aza nani toyebi te, totikala oyeba yango na kati ya filme na biso. Azobuka kaka bamatiti, bino moko bozomona. Ah, nabosani te, centre na biso tradi moderne, la gloire est divine. Balobi epai ya ye moko le docteur Teddy, kuna solution ya makambo na bino. Balobi yo moko okozala desi te kuna. Oyo nini vedi, tolanda nini ebetaki ye, nini ebetaki ye. Mabe ebandi mbala moko, mabe ebandi na kati ya filme na biso, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Nini ekosalema? Tomonaki abandi koningana. Nga bokokoka ngai te, bokokoka ngai te, nga nazali moto monene. Nini ekosalema? Tozomona likolo ezobalukaka. Nini ekosalema? Amoni nini mpe ayoki nini? Vedi azwaki sake na ye mpe ye wana abandaki kokende. Bino moko botala, filme na biso ezokende maleme maleme, tokotikala oyeba yango na kati awa, bana ya mokili mobimba. Nabosani te, balobi hôpital, hôpital tradi moderne, la gloire divine, epai ya ye moko le docteur Teddy. Balobi mosungi ya bato nyonso oyo bazoyoka mikongo pasi, mabolongo pasi, makolo pasi, badouleur nyonso oyo boyokaka. Balobi na centre na biso, hôpital na biso, pardon, tradi moderne, la gloire divine, epai ya ye moko le docteur Teddy, ozwa solution ya badouleur nyonso na pomade na biso quad. Balobi na pomade quad ozwi solution ya douleur na yo nyonso etungisaka yo, epai ya ye moko le docteur Teddy, mosungi ya bana mboka. Alobi asuki wana te, aza mpe lisusu na pomade tepoke mpona bato nyonso hémorroïde etungisaka bango esilaka te. Yaka epai ya docteur Teddy na hôpital tradi moderne, la gloire divine. Tolanda nini ekosalema. Ogwagu oyo eza nini yango? Nini yango elakisi ngai? Tolanda likambo oyo ngai nakoyeba. Yebisa ngai likambo yango eza nini. Tolanda nini ekosalema. Nanu olobeli ngai te banda lobi, lelo nde namoni olobeli ngai, hein? Tolanda hehehe nini ekosalema. Oui, nandimi. Nayebi ke okoki kondima eloko moko te ya mabe ekoma awa. Yango ntango oyo oza awa. Ee, tolanda nini ekosalema. Bana ya Kinshasa, ya mokili mobimba, oyo bomesana kolanda Tresor Lisungila. Nayebi. Tala, kokosa no ngai te o. Kokosa no ngai te. Problème moko ezala te, yo okosaka te. Zela nakitisa nano. Vedi akitisaki yango na se. Tolanda nini ekosalema, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Azwaki nzete na ye. Namoni moto oyo ifo aza nganga. Tolanda nini ekosalema. Balobi GG Kalenga, GG Kalenga mototo wa Katanga. Balobi couple gesteur, motema ya molongani na ye Esther. Balobi GG Kalenga mototo wa Katanga, bambote ya trop. Balobi 2025 oyo makambo Trésor Lisongila azotika bino te, akobosana mpe bino te. Napesi yo mbote partout esika ozolanda ngai. GG Kalenga mototo wa Katanga, moto malamu, moto ya nzela ya mino lokola nzela ya lola. GG Kalenga motema ya Esther. Tolanda nini ekosalema na kati ya filme na biso. Nabosani mpe te kopesa lisusu shop oxygène bambote. Balobi shop oxygène toujours en forme, azongi en forme ka nde ezalaka. Balobi shop oxygène bambote ya trop bisika ozolanda Trésor Lisungila, ingénieur na biso. Veti, tolanda nini ekosalema. Oyo te, nasalisi bango kaka baje. Awa tomoni kaka na mboka ndenge ezalaka, mwa baje oyo ake boye, oyo azongi boye. Tolanda nini ekosalema na kati ya filme na biso, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpo na kosunga bino. Trésor Lisungila aza wana mpo na kosalela bino badédicace ya makambo na bino. Bosabonner massivement na chaîne na ngai parce que bolandaka bafilme ya kitoko oyo ngai nasalelaka bino, bafilme éducatif. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Nabosani te boutique la qualité, balobi boutique la qualité epai ya ye moko Alain Mukuki, olata molato ya kitoko, balobi basapatu ya qualité, baveste ya qualité, epai ya ye moko Alain Mukuki, mwana ya magasin, balobi ye na kitambo kuna ye nde asukisi Alain Mukuki. Boutique la qualité, talaka babi boutique la qualité, seke makambo nyonso eza ya qualité. E ngai nalingaka na ngai ye, aza guerrier, abundaka malamu. Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Balobi bos'abonner massivement na kati ya chaîne ya Trésor Lisungila mpo bolandaka bafilm ya kitoko, bafilm éducatif evedi. Tolanda wana, tomonaki nganga azoyaka malembe malembe, ka nde ezalaka, bino moko boyebi. Ye wana azopusanaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Balobi commandant John Maka, ye na commandant Eric Ngomo vedi, balobi charge ya victoire. Balobi bakonzi bozwa bambote bisika bozolanda ngai. Commandant John Maka, ye na commandant Eric Ngomo, bakonzi na ngai, beaucoup de respect avec bino. Napesi bino bambote bisika bozolanda ngai. Nabosani te commandant. Tolanda nini ekosalema, nini ekosalema na kati ya film na biso. Ayokaki nini, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Tolanda nganga oyo azoya na mboka, auti epa na ye, azokende na mboka. Toyebi te soki azokende kopesa message wapi. Tokotikala oyeba yango na kati ya film na biso. Balobi mokonzi papi, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Nini ekosalema? Tolanda malembe malembe. Balobi Trésor Lisungila ye aza wana mpo na bino. Moto nyonso aza na besoin a dédicace na ye etalema mokili mobimba, moto nyonso aza na mposa ya promotion ya eloko na ye etalema mokili mobimba, komela Trésor Lisungila na WhatsApp, soit benga ye, okozala déçu te, okosepela mpe ndenge baninga mosusu bazosepela. Nini ekosalema awa? Nganga ye azoyaka malembe malembe. Nabosani te mokonzi patu. Balobi mokonzi patu, balobi talaka yo, moto oyo aswanyaka teni na nzoto kitoko, mokonzi patu, charge ya victoire mpe lisusu. Babi yo tokotika yo te mpe tobosana yo te. Mokonzi patu, umela, zala wana, talaka yo, osololaka mpe bien. Mokonzi ya bajeune, soki alati teni, apesaka biso mposa ya kosala mosala yango, mais wana totikeli ye parce que eza mosala na ye. Mokonzi patu, zala wana, topesi yo bambote bisika ozolanda ngai. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila wa bino aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm oyo ye asalelaka bino ya kitoko. Oyo lisusu banani tomona ye? Bango bazoyaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito, ka nde nalobaka. Nini ekosalema? Nabosani te movie Pichu Mbenza Nzelo na France. Ye aza wana na ville ya Cholet. Movie Pichu Mbenza Nzelo, talaka bato malamu, babosana bango te, batika bango te. Bambote ya trop bisika ozolanda Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora. Movie Pichu Mbenza Nzelo, awa tomona kaka na kati ya mboka bato bazotambolaka tambolaka, toyebi te soki bazokende wapi. Nini ekosalema? E awa mpe ye tomonaki azobina. Babi ye aza le grand guerrier, abundaka, ye akendaka bitumba, abundaka mpe alongaka. Nabosani te mwasi Nzambe Odile Manzaka. E balobi Odile Manzaka, charge na bango. Odile Manzaka, charge na bango. Balobi talaka molobeli ya le roi de la forêt, le 18, le 18 août, pardon. Awa boye tozobeta deuxième mi-temps ya arena. Odile Manzaka, azwa bambo te. Eza nini yango? Tolanda. Olingi kolakisa nini? Makambo oyo bouti wapi yango? Touti kaka quelque part awa. E tolanda nini esalema. Nzambe azwa lokumu na ndenge oyo oyolanda yo. Mais prince na biso nde, madame na biso aza na besoin na yo. Nabi prêtresse na bino nde aza na besoin na ngai. Bon, elingi olakisa nini yango soki aza na besoin na ngai? Malamu, biso toza na problème te. Prêtresse nde aza vraiment na besoin na yo makasi. Guerrier ya mboka na biso aza na besoin amona yo kuna. E tolanda nini esalema awa. Mais nazokanisa vraiment, bon, est ce que eza makambo ya nécessaire mpo eza makambo moko ya nini mpo nazala kuna? Eza ya koloba boye te. Soki aza na besoin na yo, ifale tomona kaka. Tala guerrier na biso, ifale kaka tokende, faut tokende. Bon, zela. Bon, nazondima vraiment te soki nakoki oke kuna ndenge nini. Navandi boye, touti mwa bamakambo na biso, ifo tovanda mbala moko. Prêtresse na bino aza na besoin na ngai, elingi kolakisa nini, eh? Tala, nkombo na yo eza nkombo moko ya liseki te na mboka oyo. Ntango aza na besoin na yo, ifale okende nanu oyoka eloko oyo ye abengeli yo. Hein? Tolanda prêtresse asengi ke yo oya nanu kuna. E tolanda nini ekosalema awa. Pardon, eza vraiment likambo moko eza très important. Tokoki kokende. Nini ekosalema? Est-ce que eza makambo mosusu? Est-ce que babeti ye? Eh, abi la tala tala wana yanga wana yanga wana yanga. Eh, veut tolanda awa bakomi sikoyo. Te ye atindi biso kaka toya tobenga yo. Awa baye kobenga le grand guerrier ya mboka, abi prêtresse na bango atindi bango baya babenga le grand guerrier. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Bana ya Kinshasa pe ya mokili mobimba. Balobi deuxième mi-temps ya Arena, hein, Adidas Arena, deuxième mi-temps le 18 octobre. Et eza ya koyinda le 18 octobre na Arena deuxième mi-temps Werrason le roi de la forêt. Odile Manzaka mwasi nzambe atalaka yo so yo tolobeli yo te mabe. Odile Manzaka yo poza molobeli ya bato biso pe tolobela pe yo. Le porte-parole Odile Manzaka, hein, moto oyo azosala pe fierté ya le roi de la forêt. Odile Manzaka mwasi nzambe esika ozali zwa bambote na ngai Trésor Lisongi la pesi yo bambote. Mama ozolela ni mobali na ngai akufi. Ah, veut dire ah tomonaki bato bazolelaka te etika kolela. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tokotikala koyeba yango malembe malembe. Awa tomonaki ka bapaka ya mboka nde bayaka bazoyaka moko moko. Tolanda film na biso ndenge ezokende pe ekosuka ndenge nini. Awa bato milelo na milelo hehe veut dire ye akendaki mbangu kokota na kati ya ndako. Totala soki ake koluka nini na kati ya ndako. Tolanda nini ekosalema. Bana ya mokili mobimba, Tresor Lisungila ye aza wana pona kosepelisa bino na ba film na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Nabosani te kopesa lisusu ba mbote na ngai mingi epai ya Tatu Tibeti Bengamu. Hey, tolanda nini esalema. Hey, hey, veut dire tolanda ye agangaki mbala misato. Hey, agangaki lisusu nini ekosalema. Agangaki lisusu tolanda nini esalema. Hey, nini awa? Hey, roi na biso akei ye. Veut dire tolanda koto prêtresse azoseka amoni nini yango? Ah, amoni bato atindaki bango. Mbote guerrier monene ya mboka na biso. Napesi yo mbote lisusu. Eh, déesse eh, apesi yo pe mbote. Eh, mbote makasi prêtresse. Ah, yo oza motu malamu. Nabi boye bolamu epa na ngai, eh, le grand guerrier. Eh, naza vraiment na esengo ndenge namoni yo awa. Eh, eza kaka esengo nazosepela ndenge nabengi yo pe oye. Tala, nabi bobimisa masanga ya mbila mpona kopesa bango baleka na komela parce que atosi ndenge natindaki bino pe aye. Po banzambe basepeli bapesi pe victoire epa na biso mpo na ye. Yango nalobi bimisa masanga ya mbila po ete toyeba komela mpona kosepela. Eh, prêtresse na ngai, eh, nayebi ke yo obengaka pamba te. Bon, est-ce que obengi ngai awa mpona likambo nini yango oyo obengeli ngai awa? Naza na besoin nayeba yango. Tolanda nini ekosalema po natiki ba makambo mosusu me na ye. Ah oui oui, eza bongo. Eza nini? Tolanda nini ekosalema awa. Eh oui, biso nde toyebisaki bongo. Biso nde toyebisaki vraiment ke oza na besoin na ye makasi. Oh, ah, nakanisi sikoyo, nakanisi. Eh, tala, naza na likambo mosusu te. Ngai ndenge nazalaka boye, motema na ngai ha, ezalaka kaka epa na yo. Bon, il fallait nakende kaka sikoyo parce que tozomela te. Ok, problème te, bozela kasi nanu ngai. Tolanda abi bazela ye ake wapi? Abi bino pe bozela nga wana. E veut dire awa ye ake na nsima, ba mosusu batikali awa. Kuna pe le grand guerrier alandi bango pe balandi mopanzi ya kote oyo. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Kote oyo bapaka ya mboka bazoyaka malembe malembe. Kote oyo roi akufi, mokonzi ya mboka ye akufaki na ye. Awa boye ba incantation ebandi kaka bilobaloba na bango bazolobaka lobaka kuna naza te monoko ya mboka. Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Le manager de tout l'etat, le manager Virus Mbetenge, moto malamu, moto kitoko. Le manager Virus Mbetenge, ah, balobi papa social. Virus Mbetenge zwa ba mbote bisika ozolanda Trésor Lisungila mwana ya mama Fora. Eh, balobi nabosani te kopesa mbote na ngai, ah, mbote na ngai lisusu epai ya ye moko ingénieur Claude. Balobi mobongisi ya ba telefone ya qualité, ah, ingénieur Claude wana na victoire numéro 1. Komika wana olobi nazoluka shop Peniel, nazoluka Peniel shop, okoti na kati okota ingénieur Claude mpona ba display na bino pe ba empreinte ya telefone na bino. Eh, na leki na ye aza wana ingénieur Vedo, eza ya koyinda veut dire. Bana ya Kinshasa tolanda awa roi akufaki nini ekosalema. Tresor Lisungila mwana ya mama Fura oyo amesana kolanda bino bisika nyonso apesi bino bambote. Eh, nabosani te kopesa mbote na ngai epai ya ye moko la belle Veronique Bope. La belle Veronique Bope, zwa bambote bisika ozolanda Tresor Lisungila. Tala, eza na eloko moko te oyo eza kaka masanga ya mbila, ifale omela yango, omela yango malembe malembe. Nini ekosalema? Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino. Tolanda filme na biso ndenge ezokende malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Balobi solution mpona badouleur nyonso ya nzoto na bino. Balobi la solution finale pour tous les types de douleurs articulaires: mokongo pasi, genou pasi, mabolongo pasi, maboko pasi, rhumatisme. Balobi contacter hôpital tradi moderne La Gloire Divine epai ya ye moko le docteur le plus docteur. Balobi docteur ya badocteur nyonso Tedi, bambote bisika ozolanda ngai. Tolanda nisa. Oyebi ke ngai nalingaka yo mingi. Ta prêtresse, pardon, naza na temps ya kosala makambo oyo te. Et puis ngai, baguerrier baza wana. Makambo nini oyo ozolinga osala oyo, hein? Toza na célébration, tozosepela ndenge touti kolonga, me ndenge nini, makambo nini ozobengela ngai mpe ozosala te? Naza vraiment d'accord mpona makambo oyo te. Abi ah, tozela kaka, tomela kaka. Kuna aza kuna, biso mpe toza koto e koto mpe baye koservir bango oyo ya bango. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Balobi Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino. Wow, tolanda nini esalema, nini ekosalema na kati ya filme na biso. Baye koservir bango mwa biloko na masanga ya mbilaka nde ezalaka koto. Prêtresse mpe ye azokufa na ye kaka guerrier ya mboka. Ngai naza na bolingo na yo, nalingaka yo makasi. Tala, te, naza vraiment, naza déjà prêt te na makambo wana. Tala, nazo comprendre te eloko oyo ozosala, hein? Nayaki awa te mpo na makambo oyo, nayaki awa te mpo na makambo oyo. Kote oyo bagarde ba, na bagarde na bagarde bao bazolia, bazoservir bango mpe masanga ka nde ezalaka. Nini ekosalema awa boye? Kote oyo kolia na kolia kuna mpe bolingo eke ezongi. Ah, tala ngai, ngai nalingaka yango mbala mingi. Bosali yango malamu, ah. Bolambi yango vraiment bien, vraiment. Ah. Pardon, nini yango, eh? Tala, tika, oyoki? Nabi tika. Tala, naza awa te mpo na makambo oyo ozolinga osala wana, oyoki? Tolanda nini ekosalema, eh? Tala, nasala mikolo ebele naliaka lisusu boye te, mais lelo vraiment nalie, na sentir vraiment, ah, kitoko na ngai mpe. Nini yango sikoyo? Yo olingaka kolia nini mingi? Tala, nalingaka mbisi mingi, mais oyo lelo nde balambeli yango vraiment ebomi nga. Ah, tika na yo, ozalaka moto ya bilobaloba. He, azotalaka bango kaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Tala, naza vraiment d'accord na biloko oyo bolambi, esepelisi nga makasi yo. Tala bebe, tolanda. Naza awa mpo na yo. Vedi balobi botala kote oyo prêtresse ye akufi na ye, le grand guerrier ya mboka. Nini ekosalema na kati ya filme na biso, bana ya mokili mobimba, bana ya Kinshasa? Te, ekosala eloko wana na biso, tika yango na lombango. Vedi le grand guerrier akendaki na biso, ozonga ah. Na biyaka awa na lombango. Ah, vedi ye akendaki na ye, le grand guerrier akendaki na ye. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Nini yango na biso? Bino botelema, tokende. Telema, telema, le grand guerrier aye. Vedi tala, nayebisi yo ke ezonga awa. He, ye azongaki na ye lisusu te, akendaki na ye. Balobi la solution finale pour tous les types de douleurs articulaires, balobi eza nde pommade quad. Balobi pommade quad eza solution ya badouleur na biso nyonso: mokongo pasi, maboko pasi, genou pasi, rhumatisme. Somba pommade quad na hôpital na biso tradi moderne La Gloire Divine epai ya ye moko le docteur Papi, pardon, epai ya ye moko le docteur Tedi, bolimbisa, pardon. Esuki wana te, toza mpe lisusu na pommade tepoke. Balobi pommade tepoke eza mpona bahémorroïde. Moto nyonso atungisamaka na hémorroïde, moto nyonso ayokaka hémorroïde etungisaka ye, même kantine ya mai amemaka te, somba pommade tepoke na hôpital tradi moderne La Gloire Divine epai ya ye moko le docteur Tedi, okozala déçu te. Mokongo pasi, maboko pasi, genou pasi, douleur nyonso etungisaka yo, toza na pommade quad. Balobi pommade quad eza solution ya douleur nyonso oyo etungisaka yo. Mpo na hémorroïde, toza na pommade tepoc oyo eye kosukisa bahémorroïde nyonso etungisaka bana ya Congo mpe ya mokili mobimba. Okozwa yango wapi? Okozwa yango na hopital tradi moderne la gloire divine epai ya ye moko le docteur Papi. Tolanda filme na biso, pardon, epai ya ye moko le docteur Teddy, bolimbisa ngai. Awa boye milelo na milelo, ka bino moko boyebi, bozomona ndenge milelo na milelo eke ezongi. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino, bana ya Kinshasa, bana ya Brazzaville, bana ya Angola, mokili mobima oyo bomesana kolanda ngai. Bos'abonner massivement na kati ya chaîne na biso mpo bolanda bafilme ya sika. Nabosani te ma sœur Bibiche Nyasa Kanga na Danemark, napesi yo bambote bisika ozolanda ngai. Le fumuko le chef coutumier, fumuko le chef coutumier, zwa bambote na yo bisika ozolanda Trésor Lisungila. Kanda ezalaka. Tolanda filme na biso ndenge ezokende. Awa le grand nganga akotaki na ndako, ye wana azobima malembe malembe. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Akoloba nini yango mpe message nini yango aye? Tolanda. Le grand nganga atelemaki avec décision. Nini yango elingi esalema awa? Tolanda nini elingi esalema awa. Kuna naza te, monoko ya mboka. Tolanda, bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville. Awa nini ekosalema? Nalobi motu nyonso aza na besoin tosalela ye dédicace mpe publicité ya makambo na ye na kati ya filme na biso. Est ce que eza ya solo vraiment, hein? Tolanda nini ekosalema. Mpo na nini yango? Mpo na nini kaka biso, hein? Tolanda nini ekosalema. Elingi kolakisa nini makambo oyo, eh? Mpo na nini banzambe vraiment bosali makambo ya boye? Toza na mawa e, eh? Ba, soso kutu aleli te ke toyoka nano ata ke soso aleli mpo bozwa ye. Bozwi ye boye mpo na nini? Tolanda, eh? Tala, moto ya nguya akwei, akufi, eh? Tala, lumière oyo ezalaki na mboka na biso ekufi. Leader na biso ya monene akei. Tolanda nini ekosalema. Leader na biso ya royaume oyo auti kokende azalaki moninga na nga vraiment ya kati, mon ami intime. Banzambe, mpo na nini bosali makambo ya boye? Mpo na nini? Tolanda nini ekosalema. Awa toza te, kuna bakoti monoko ya mboka. Bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpo na kopesa bino makambo na ye oyo ye asalaka. Tala na ya liboso e, tolanda. Alobi yo yaka liboso. Nini yango ekosalema? Ngai oyo kasi nakomi awa déjà. Ngai oyo nakomi awa e, nini ekosalema? Oyo mokili pasi. Tala, yo oza moto oyo oza na kati ya ligne oyo mpo okóma mokonzi na kati ya mboka oyo. Tolanda nini babengaki ye. Banzambe baponi yo. Hey, nini ekosalema? Tala, kala te nakoya kopesa yo biloko nyonso mpo yo okóma roi na kati ya mboka oyo. Neti tradition na biso mpe coutume na biso elobaka, tokoki kocouronner yo lokola roi na kati ya mboka oyo. Soki bakonzi mokonzi nde sikoyo bakopesa yo makambo nyonso wana mpe yo okokóma mokonzi na mboka oyo, eh? Mpo na nini kasi mokonzi na biso, roi na biso atiki biso kaka boye? Veti, tolanda. Likolo ebebaki. Nini kosala awa? Tomonaki prêtresse ye wana abimaki libanda, ayoki libanda ezongoluma, ye abimaki libanda. Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosalela bino badédicace mpe makambo na bino bozala nango besoin. Bokomela nga, bos'abonner partout partout, bokozala déçus te. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Apesaki ye nano eloko wana ya bokoko oyo ye azwaki kuna. Tolanda nini esalema na kati ya filme na biso. Mpe ye wana atelemi. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Tala, alobi omoni matanga oyo eza ya kolela te, fale kutu toseka. Nazosentir victoire moko ya makasi na mboka na biso oyo banzambe bapesi biso na kati ya mboka oyo. Awa tomonaki le grand guerrier oyo auti kuna. Eloko nini mwana mwasi oyo vraiment asali boye, eh? Eh? Eza nini yango? Boza bato ya ndenge nini? Naosala no ndenge nini, eh? Awa azogangela ba. Tala, nini yango elingi olakisa ngai? Tala, bino il fallait bozalaka prudent, boza baguerrier, il fallait bozalaka vigilant heure nyonso na makambo nyonso ezoleka. Tala, na ntina bino bolia kuna te. Tolanda nini ekosalema. He, nabi bopesa ngai nini raison mosusu te, botuna nga boliaki kuna mpo na nini, eh? Bolingi bos'excuser te. Tala, tokolobela yango kasi il fallait toloba toyokaki nzala, yango bapesa biso biloko toliaki. E, nini ekosalema? Ye azogangela bango kaka ndenge baliaki. Awa nini ekosalema? Bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, tolanda film na biso ndenge ezokende. Awa le grand guerrier akendaki, bango mpe balandaki kaka nsima nsima. Nini ekosalema? Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura, ye aza wana mpona kosepelisa bafane na ye oyo balandaka ye partout partout mokili mobimba. Ngai wa bino naza wana, Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura. Tolanda nini ekosalema. Balobi mon oncle John Lolia, mon oncle John Lolia, hehe, motema ya Yasmine. Balobi bambote ebele bisika ozolanda Trésor Lisungila. Nabosani te mon oncle Adiza Beba Israel na Kisangani, zwa bambote na yo. Nabosani te na ye moko mon oncle Lengose na Kisangani, bozwa bambote na bino partout oyo bozolanda Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura. Blandine Adisa, napesi yo bambote, motema ya Steve Bonulu, hehe, bambote ya trop depuis na Kisangani, napesi bino bambote. Nabosani te Marlon, hehe, Marlon, napesi yo bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila. Tolanda film na biso ndenge ezokende, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Bango mpe baye awa na matanga, place roi akufi, mokonzi ya mboka na bango ye akufaki. Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Veut dire le grand guerrier ye mpe akendaki kokota na kati, ye mpe akende kotala ndenge roi alali. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda avec beaucoup d'attention, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosalela bino badédicace mpe marketing ya biloko na bino. Veut dire babi le grand guerrier ye wana akotaki, abimaki na mawa. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Naza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na nga oyo nasalelaka bino ya kitoko. Nabosani te ye moko Karine Makengo. Balobi Karine Makengo, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila. Neymar, zwa bambote na yo esika ozolanda Trésor Lisungila. Nabosani te na ye moko leader Bobo Mosekisi ya mboka, le grand comédien Bobo Kizengi Mosekisi ya mboka, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila, apesi bino bambote. Tika tika, ekosimba nango kaka, zala na kondima, nyonso eleka nango bien. Awa milelo na milelo, roi akufaki. Nini ekosalema, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Trésor Lisungila aza wana mpona bino. Bos'abonner massivement na kati ya chaîne na biso, bokozala déçus te. Nabosani te maison Egod Wetris, maison Egod Wetris epai ya ye moko le grand Zamundele. Balobi moto kitoko, moto malamu, le Zamundele, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Hehehe, Zamundele, kota na maison Wetris, osomba ordinateur ya qualité, baordinateur nyonso portable, fixe, ba MacBook epai ya Zamundele na maison Egod Wetris. Ye aza wana mpona solution ya baordinateur na bino, badisque dur, bachargeur. Kende epai ya Zamundele, okozala déçu te na maison Wegad Wetris. Napesi yo bambote, mon vieux Zamundele, esika ozolanda ngai. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na ye oyo ye asalelaka bino, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Awa le grand guerrier ye akendaki. Nini ekosalema? Milelo na milelo kaka, bino moko bozomona ndenge bato bazolelaka epai na epai. Matanga ekoti na mboka parce que roi ya mboka akufi. Ee, oyo amekaki kotala na abi wana guerrier mpo aye awa aza guerrier monene ya mboka oyo, ye moto abundaki, alongi. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba oyo bozolanda Trésor Lisungila? Napesi bino bambote. Oyo nyonso aza na besoin ya marketing ya eloko na ye, mboka bato bazobeta kaka sango kaka ya matanga oyo, roi akufi, roi ya mboka akufi. Nini ekosalema? Balobi yo soki otalaka bafilm ya Trésor Lisungila te, seke eza mawa. Bafilm ya kitoko ya boye, nini ekosalema? Tolanda, tozokende malembe malembe, laweli laweli, fito fito, ti tokokoma. E balobi nabosani te mokonzi Alain Adiza. Balobi Alain Adiza, mokonzi na biso. Balobi mon vieux, zwa bambote na yo bisika ozolanda ngai. Napesi yo bambote bisika nyonso ozolanda ngai. Bato nyonso napesi bango bambote. Namoni film na biso première partie tosukisi yango awa. Tokutani na deuxième partie. Bye bye.